Très choqué. Naza vraiment très très choqué parce que j'ai vu l'enfant de Gianni na ye mwana mwasi wana, namoni mpe jeune wana na image wana eza très choquant. Na biso nyonso, babiso nyonso toza bato, ba human being, biso nyonso toza bato, image eza choquant. Oui, on peut condamner cette dame de tous les péchés du monde. Toko condamner na nyonso. Mais vous savez, nga na biso nga azala légaliste, nalingaka beaucoup plus de preuves na ba évidence. Vous comprenez? Donc nga avant na accuser mutu nde nazalaka boye, nazala ba preuve na ba évidence. Alors et puis bato fo bayeba yango, toza biso nyonso tu bato ya koleka ndenge Gianni ake, biso mpe tokende lobi. Makambo oyo eleki wana, e oui, baémotion ekozala nango, mais ntina niveau ya bongo te ya kobengana ye lokola mbwa. Vous savez, quand quelqu'un fait quelque chose, vous comprenez, ata bacriminel mingi omonaka, boyebi nde bakangaka bango te. Ntango leur interrogatoire, bakangaka bango nde nini? Bakozwa foto ya moto oyo abomaki, batiele likolo ya mesa, baotala réaction na ye, bacaméra ezali wana, baotala réaction na ye, attitude na ye, cela veut dire body language na ye, bakotala yango ndenge azotala foto wana. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Otali mpe sikoyo baprésentateur ya baémission centime nakenda babeau garçon. Yannick Wenge, yo nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge Beton. Tos'abonner kuna kuna, boyoka masolo mpe ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Balobi abonnez-vous massivement. France Télévision. Yango nde makambo. Kin France Télévision. Ale joa ye, kanga ye, fina ye, nguruta ye, joa ye, okata satana masasamba, katakata bao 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 na se ya limpombe. Kin France Télévision. Nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, chers téléspectateurs, bonjour. Merci, vous êtes tellement nombreux en train de suivre à travers cette émission. Vous êtes sur Kin France TV, meilleur canal de l'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment parce que vous informer, c'est notre souci majeur. Merci d'avoir choisi Kin France Télévision pour la information et net clair. Vous êtes tellement ebele, biso partout dans le monde entier à travers l'émission oyo toyelaka bino. Mesdames et messieurs, merci na confiance mpe fidélité bosala biso wana. Eza mbala liboso otala Kin France Télévision, na se bakomi s'abonner, ocliquer wana, okozala vraiment mobimba. Ntango bavideo mosusu okota, en tout cas okozwa yango mobimba. À travers cette émission aujourd'hui, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous le président Prince, le président ya Congo, mboka na biso Congo, mabele na biso. Avec lui tobetaka masolo sur baactualité, sur baréalité, parce que tant que Congolais, c'est que président oyo aza na association na ye, encadrera bajeunesse, encadrera bacongolais, abengaka ye mpo tomeka mpe kosololaka sur makambo elekaka na kati ya bacongolais. Président Prince, bonjour et bienvenue dans cette émission. Ya bonjour, bonjour, Yannick Wenge. Boni santé? Santé, ça va. Toujours ka nde naloba, mokolo bacongolais babanda kolia na ntongo ya militi nde na ntongo bien, ozo comprendre nde santé na biso baoyo ozala bien. Ok, en état congolais, oyebaka Gianni Faya? Oui, mais Gianni aza moko ya baacteur na biso, na génération na biso. Donc je parle de génération na biso parce que toza presque ma même âge. Aza moko ya bato oyo bayebanaki. Donc so oyebi Gianni te, cela veut dire ozalaki na ote na oza congolais te. Gianni Faya aza moko ya baacteur comédien oyo à chaque époque na ye, il continue toujours à faire son époque, paix à son âme. Merci beaucoup. Tomoni deuil na ye, baexposaki yango, je crois lobi dimanche na lundi na, non, lundi na mardi. Donc mais absence ya mwasi na ye mpe tomoni na ntango ya suka, ntango baokende kotika corps na ye na aéroport mpo ezonga Kinshasa, baboyi quand même. Tomoni baotindika mwasi na ye, baboyi azala pembeni wana, aza complice par rapport à liwa ya Gianni. Tomoni bato mo mibale batelemi so mpe ndeko ya Gianni so naye babi pour longwa kuna, longwa, kopusana te, oza deya na mwasi na mobali na osepeli biloko. Donc la brune azalaki maltraité na matanga ya Gianni. Réaction na yo to mpe pression na komona nde basali mwana mwasi wana, yo mona ndenge? Naza très choqué. Naza vraiment très très choqué parce que j'ai vu l'enfant de Gianni na ye mwana mwasi wana, namoni mpe jeune wana na image wana eza très choquant. Na biso nyonso, babiso nyonso toza bato, ba human being, biso nyonso toza bato, image eza choquant. Oui, on peut condamner cette dame de. Tous les péchés du monde. Toko condamné na nyonso. Mais vous savez, nga na biso nga azala légaliste, nalingaka beaucoup plus de preuves na ba évidence. Vous comprenez? Donc nga avant na accuser mutu nde nazalaka boye, nazala ba preuve na ba ba évidence. Alors et puis bato fo bayeba yango, toza biso nyonso tu bato ya koleka ndenge Jani ake, biso mpe tokende lobi. Makambo oyo eleki wana, e oui, baémotion ekozala nango, mais ntina niveau ya bongo te ya kobengana ye lokola mbwa. Vous savez, quand quelqu'un fait quelque chose, vous comprenez, ata bacriminel mingi omonaka, boyebi nde bakangaka bango te. Ntango leur interrogatoire, bakangaka bango nde nini? Bakozwa photo ya moto oyo abomaki, batiele likolo ya mesa, baotala réaction na ye, bacaméra ezali wana, baotala réaction na ye, attitude na ye, cela veut dire body language na ye, bakotala yango ndenge azotala photo wana. Savez, koboma moto ezalaka facile te. Ndeko moko, bien que nazalaka vraiment fanatique na ye te, kombo na ye nani, Félix Wazekwa, nazalaka fanatique na ye te, sorry, aloba likambo moko, alobi okoboma mbwa, koboma mutu na koboma ntaba eza deux choses différentes. Oza comprendre? Alors ntango batiraka photo wana, okomona criminel ye moko, impression ya kosala to oyo ya kosala body language na ye, bato oyo baza kointerroger bango mo bacomprendre, babi ya something ici. Oza comprendre? Donc ndenge moko na mwana mwasi wana, on ne pouvait pas, on peut le punir de tout, mais ya koloba te ke ebembe ya mobali na ye, parce que bazalaki, vous êtes en train de parler ke abota na ye bana, bango mibale bazalaki baki mwasi na mobali. Donc on ne peut pas condamner quelqu'un jusque na dernière minute ya ebembe ezokende. Vous comprenez? Il fallait ye moko kotika ye ajuge na conscience na ye. Ce n'est pas bon. Les Congolais, bochanger. Ezali te mpo basimbeli yo video mpo osala dans baréseaux sociaux, ozwa bavue, bamona yo ndenge ozosala, mais tu es en train de te condamner yo moko. Eloko ozosala eza malamu te. Je suis choqué et je suis choqué comme tout Congolais, comme moto abundelaka bacongolais, naza choqué. Mais oyebi ke yo bundela bacongolais, bacongolais ebele na niveau ya France, na niveau ya libanda, bayini mwana mwasi wana. Non, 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 bacongolais bazalaka bongo. Bacongolais baza bongo, bazalaka na position te. Na ndenge? Bacongolais bazalaka na position te. Omoni makambo ya Jani ndenge ezali boye, réseaux sociaux nyonso ezaka yango na yango. Jani na Jani. Jani na Jani. Vous comprenez? Il y a des choses qui se passent oyo eza important, bazolanda yango susu te. Donc biso toza bongo, tobemamaka bongo. Après Jani, eza na événement mosusu ekoya. Donc makambo kutu ya minene oyo ezoleka na mboka, bato batalaka na bango yango susu te. Na minute oyo, soki oyebisi ata motu ke makambo ezoleka na mboka eza ende, tango biso nayebi te, parce que bato tu baza plongé kaka na likambo moko. Or bamboka, mon frère, bato bazokufa na mokili oyo ebele oyo soki nayebi se ondima te. Même na Congo wana, y a des histoires qui se passent là-bas, ezaka yango wana eleki Jani te. Jani aza moto okola biso, biso mpe tokolanda ye. Donc la mort de quelqu'un ekomela biso un sujet te, tokomisa yango eloko moko soki ndenge nini. Non, oui, il est mort, biso nyonso tokokufa, bato nyonso bakufa, mais tozala na baennemi te mpo na liwa ya ndeko, tozala na baennemi te mpo na liwa ya ndeko. Bien au contraire, eteya biso, epesa biso mayele. Bino baparese, bagigolo oyo boza na poto, bolingi mosala te, mosala bino bozala bamikanda na nsima basi travailler. Ah, mais wana babi ozofinga bato ya poto. Non, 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 je n'insulte pas. Nga mpe nafanda na extérieur, nga mpe nafanda na extérieur. Bavie oyo tozomene ezaka ndenge moko. Bozala McDonald, tozala McDonald, bozala bien ke elo différence na biso ezaka moko, boliaka euro. Balia euro, biso toliaka rand. Biso toliaka rand. Différence na biso moko, biso oza na Afrique, bien que toza na Afrique, mais des conditions de vie ici eza pareil. Vous comprenez? Eza pareil. Bandako na biso bozomona yango, babalabala kutu koloba kutu te, eza pareil, mais toza na Afrique. Cela veut dire bavie oyo bozomene kuna, pasi ya bavie ndenge ezalaka, ndenge moko eza na Afrique. Ici c'est encore très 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 mabe, mpo eza na baplace biso okomaka te, eza na baplace biso okomaka te. Xénophobie eza blague te, bakoboma yo. Et puis eloko eza susu, bien que bino bozovivre na monde oyo bacriminalité eza vraiment réduit, awa ezali. Donc tozotambola ndenge naza na telefone boye, nabombi yango mosika. Ndeti na message oyo, Jo Kasai cérémonie, en tout cas courage, okobima na tozwa masasi lobi na butu. Voilà. Mpona munduki na ye, baluki mpona mutuka na ye, baluki babotole mutuka, babeti trois balles. Voilà ce que nous sommes en train de vivre. Biso kutu tozovivre plus mabe koleka bino, parce que criminalité eza outrance na mboka oyo. Criminalité eza ndenge ya koloba te. Donc j'allais dire que bato, il faut bacomprendre eloko moko: botika matanga Jani ekabola bato te. Ekabola bato te. Non, c'est ce que je disais des Congolais. Bayeba eloko balukaka te. Un peuple distrait, un peuple distrait. Donc makambo soko oyeba kote makambo wana oyo so ekoti, baye na makambo tir, bakobosana. Ok, merci beaucoup. Tomoni kaka ndenge Jani Faya bakolela ye, makambo eza ndenge akufi. Mais tomoni ndeko moko oyo ase prétendaki aza président ya bacomédien, Sai Sai Fiston, koleka na télévision, ole abeta masolo ya Jani, yeka kocritiquer Ferre Gola, kofinga Ferre Gola, aleki baémission soki combien d'émission kaka na Paris wana. Or que ndeko na ye moto basalaka mosala moko azali na akufaki, mais bato yango baebele baolobela yango fort. Pourquoi pas ase focaliser na matanga, ye kaka kofinga Ferre Gola? Réaction eza nini? Ma lutte a toujours été pour défendre des valeurs. Lutte na ngai ezalaka mpona kodéfendre bavaleur. So omoni moto aza kose comporter lokola nyama zamba, motu wana bozwa ye na considération te, bopesa mpe valeur te. Lutte na ngai eza bacongolais bacomprendre ke toza moko ya bapeuple oyo baza na monde. Vous savez ce qui est important? Ngai namoni, nayebisaka émission moko, na moni balibanais moko a place ngai asalaka na hotel moko nasalaka awa, naza chargé ya sécurité. Libanais azoloba ke oza congolais. Ngabi oui, naza congolais. Akamwa, koma congolais akotelema awa asala mosala? Ngabi naza chargé ya sécurité. Abi non, rentre chez toi. Donc amoni congolais bavaleur wana, biso moto oyebaka te. Moto lokola Saisai qui se dit entre guillemets président ya ba artiste comédien, mais comment oyebi position na yo te, oyebi rôle na yo te? Ntango ozolinga ocritiquer, nayebi te Fally apesa nini, Fally akopesa yo nini? Parce que non, mon frère, ezali komizanga koyeba. Ça, c'est la complexe, hein? Babenga complexe, c'est le complexe d'infériorité, ozo comprendre? Complexe d'infériorité. Bino bata France boko corriger po bioninga ba article to biso, ba article ezalaka te, vous comprenez? Alors il faut comprendre que eza complexe d'infériorité na sens que yo oza la position na yo, Fally aza la position na ye, et puis boza ba deux domaines différents. Différents, voilà. Notre souhait le plus ardent, c'est voir nos artistes faire ce qu'on appelle kokende ndenge ba artistes mosusu bazokende. Je vous dis, soki omoni okoti lelo na Côte d'Ivoire, il y a des artistes musiciens, mais est ce que basonaka ndenge ya bato mosusu basonaka? Soki lelo na Nigeria lelo ozali comparative na bastar américaine, mpo na nini? Parce que modèle banigérien bazokende, même awa en Afrique du Sud, so baye kobeta basalo babetaka, baloba yango te. Tu ne peux pas voir un Nigéria toloba anglais, toyokaka makambo nyonso. Nigéria auti kobeta na Madison Square, ake na mboka na bango, binga aza moto ya liboso nabeta Madison Square. Non, ça se fait pas. Il faut ozalaka congolais oyo abeta sale, bosala elingi oloba nini? Le problème de Sai Sai Fiston, ngai bi nakoma Fiston, vous comprenez? Sai Sai atika nalande ndeko mo na nini na réseau social, azoloba ayebi te soki asala su théâtre. Quand biso toyebi Sai Sai oyo biso toyebi, oyo biso toyebi eza Sai Sai oyo toyebi te lelo te. Il est beaucoup plus patron que na mosala na ye. Or bayebeli ye na carrière, ozo comprendre? Il est beaucoup plus patron que na carrière na ye et il ne fait absolument rien. Rien du tout. Lelo ya koti alinga kota ye mpe na polémique, akomi soki warrior, soki gaulois, soki nini. Non, mon jeune frère. En attendant baza matanga. Il faut yeba yango bien ke abandi kokɔta na minoko ya bato lelo te. Na bacomportement na ye wana ebandi depuis kala. Donc il faut atika babiloko oyo eza malamu te mpo na carrière na ye. Moi, je ne pense pas qu'il a encore une carrière à protéger, parce que na minute oyo, ntango okoti, omoni biloko mosusu ezalaka, okoti na likambo, oui, kokota eza be, mais sorti nango sikoyo ekomeli yo difficile. Même na bato baza kopesa bachance ya opportunité ya kosala théâtre, eloko tel boto, baproducteur na bango, ekomi difficile mpo bapesa ye chance wana, parce que apesi position moko boye. Vous savez, kopesa position eza mabe te soki okoki koencourage oyo mutu na yo olinga, mpo mutu na mutu aza na parti na ye oyo alingaka wana, tokoboya yango te. Ozala artiste, eza lokola V Club azobeta to Imana azobeta, bakonzi wana nyonso omonaka bala bato na bango. Vous comprenez? Bana bato moko alinga V Club, mais lekola aza bokonzi, aza na position moko x akolakisa ngo na miso ya bato te, mais na kati ya motema nayebi ke nga aza moto ya V Club, to naza moto ya Mazembe, to naza moto ya boye. Vous comprenez? Alors Sai Sai ezali mpasi mingi. Aluki débat, lokola aluki polémique oyo aluki, akosukaka un jour lokola bazakari. Répétez ça. Akosukaka un jour lokola bazakari. Bababa Zakari suki apifi. Zakari est normal. Zakari. Non, yo moto omona Zakari aza normal. Na chaîne Lingala Facile, na chaîne direct. Écoutez. Eza wana. Naye na biso likambo moko ezalaka soni mingi kolo omoni makambo ya polémique oyo babimaka na musique. Omoni nga Prince lelo nakotambola monde entier, naza likambo ya kobanga te ke motu moko akobambanga libanga. Eza ndenge mona bazakari te, akotambola bongo te. Akozwa libanga nsima mutu, mutu abambi ayebi. Mutu abambi ayebi ye te, parce que naloba yango maintes reprises, j'ai pas un problème personnel avec lui, mais ndenge nazalaka kaka mpona kobatela valeur ya bacongolais, bato lokola bazakari na mboka wana Congo, aza na droit même te ya kotelema ta place bongo te, parce que ce monsieur n'est pas un modèle. Je vous informe, je suis congolais, j'ai été au Congo. Moto akotisa kofinga na monde ya média ya presse, c'est Zakari. Donc Zakari mutu akomisi tie bato baofingana. Ti lelo bato bazofingana lelo, kofingana. Omoni papa moko boye, mpo Zakari aza na bana. Zakari azala mwa 64, aujourd'hui il a 60 ans. Aza 60 ans, amokolo. Aswanaka na Ferre. Batato bamiyebaka te. Zakari mibenga aza na badiplôme. J'ai vu une émission na Zakari azofinga mutu na plateau ya télévision, nasala chair de poule. Il s'est dit un historien. Yango na biso ko baintellectuel ya Congo, il faut kovérifie bango. Toza na député na minute. Lutte na nga moko ezali, il faut conscience ya mentalité ezala na Congo, parce qu'on n'a pas d'intellectuel au Congo. Bato nyonso base comportaka lokola bavulgaire voyou. Vous comprenez? J'ai vu Zakari en train d'insulter quelqu'un. Na plateau. Na plateau ya télévision. Soi-disant. Na moyoka Zakari afinga Marie Paul loboko moke. Mais je me demande, mais bana na ye akolakisa bana na ye, akolakisa bana ne nini? Motu wana aza modèle te mpo na Congo. Motu wana aza modèle te na bato bazwaka ye penepene na bango. Vous comprenez? Ozwi moto okoya Zakari mpo omibimisa nani? Parce que Zakari n'est pas un modèle. Le problème eyali bavaleur oyo toza nango. Vous savez, grand frère na nga moko, mpo nakota des choses te, grand frère na nga moko bachange ye kombo, bapesi ye Tchaku national. Parce que bana ne na ndako, soki babengi ye Tchaku national, aosilika, parce que eza mosala oyo ye asalaka. La mère mene. Voilà. Zongela Zakari. Donc je pense que omoni basaisai, soki okoti na ligne ya bazakari, tala mwana na Sankara ndenge ahumilia ye. Kotala Zakari, kotala Sankara. Différence ya makasi. Ozo comprendre? Tala ndenge ahumilia ye. Je ne parle pas sur la vie ya bomoto, parce que sur la vie ya bomoto le mosusu Sankara aleki ye. Répétez ça. Na sur la vie ya bomoto le mosusu Sankara aleki ye. Oui, je le dis sur la vie, parce que kotanga elingi kolobaka te oza mayele. Kotanga, l'intelligence que nous apprenons à l'école est différente de l'intelligence que nous avons dans la société ou qui dans la carte. C'est ainsi que vous verrez quelqu'un qui a plusieurs diplômes, mais il se comporte comme un vulgaire voyou. Voilà. Vous comprenez? C'est ça les Congolais. Or, biloko wana biso bato tobundelaka mboka, tozoboya yango. Congo ya sika, mupepe ya sika. Je dis bien mupepe ya sika, Congo mabele na biso. Nous devons valoriser de valeurs. Il faut toluka mo to cultiver na ba jeune oyo baza koya. Ozo comprendre? To changer quand même mupepe oyo elekaki, oyo eleka, tozwa réseaux sociaux et aider biso na ba makambo ebele. Sikoyo, olingi oloba ti ba Jael Show, ba Manike, banini, ba nyonso wana lokola Zakari, toloba po. Oui, soki Manike ofinga bato lelo, aza na ekole ya Zakari. Bana nyonso baza kofingaka bato oyo nyonso omoni aleki na réseaux sociaux, baterme oyo baza koloba, moi je ne peux pas employer ça comme un responsable. Nakoleka na réseau na oti naloba yango. Bana nyonso kofinga nyonso eye, l'auteur, l'initiateur, le fondateur, ozo comprendre, ya kofinga na média, c'est Zakari. Nani ayebi yango te? Je peux aller aujourd'hui, je suis fier au terme na Zakari lelo, na même devant le tribunal nakosamba na ye mpo na kobebisa toute une génération. Honorable, aza honorable na minute. Hein? Mais il y a des déshonorables na Congo. Moi, je vous ai toujours dit, il n'y a pas de... Vous savez, quand on appelle quelqu'un honorable, honorable, il n'y a pas d'honorable na Congo. Moto azolia 33 000, asalaka eloko te. Azolia 21 000, asalaka eloko te. Banda akoti na kati ya Assemblée nationale, aloba ata eloko moko te. Aza honorable par rapport à quoi? Basala balégiférer ata baloi moko te. Aza honorable par rapport à quoi? Les Congolais, makambo oyo eza koleka na Congo eza pasi. Toyaki ya mpona makambo ya humiliation oyo bahumilie mwana mwasi wana la Brine. Je le dis ici comme tout Congolais qui se respecte, makambo oyo bino bana poto bosali, bopesi biso pasi, tozotala comme parent. Na président, yo koteli ye ndenge niveau? Bato ebele baza contre ye. Naza si aza motu moko aza pour ye par rapport à makambo asali, konyokola, komaltraite Jani. Tika kutine atiki biso mpe asona bato bao. Jésus Christ a dit: oyo asala mwasi oyo asala mabe te, azwa mwasi oyo asala nini, abamba ye libanga. Nayebisaka bino, nalobi ke tika conscience ya mutu na mutu ejuge ye. La Brine aza mosantu te. Yo mpo ozobengana ye, oza mosantu te. Oyebi makambo osalaka na ndako na yo, oyebi makambo yo osalaka na ndako no te, oyebi makambo oyo osalaka libanda, oza mosantu te. Le fait est déjà là. Tosala nini? Tokorige ye. Biso nde bato ya mokili, tokorige ye mabe oyo ye asalaki, tokorige ye ya koloba te ke yo atala ebembe ya mobali na ye te, asala boye te. Mais non, parce que ezala biloko mosusu, bikila mosusu oyo tozalaka nango na mokili. Ozo comprendre? Elle devrait quand même accompagner pour la dernière fois le corps de son mari. Mais ye moko na kati ya conscience na ye, ebembe oyo amoni yo na oyo ayebi ke ngambo naza la base, soki eza vrai, ngambo naza la base ya bamakambo oyo nyonso tu. Ozo comprendre? Ekoteya ye, akokolanda mpe de moment à l'autre. Babi ekolo bayanzi wana na kokumela te. Mais écoutez, oui, parce que nous sommes les Africains. Leki na nga moko autokufa awa, bazali koyebisa ye autokufa awa, bazali koyebisa ye, balobi ke mwasi na yo abimaka, mwasi na yo abimaka. Ye aza Moluba. Baluba baza na Chibau, baza na bamakambo na bango ebele ebele bazalaka nango. Ntango baza koyebisa ye, bato nyonso akangisa bango baennemi. Soki olobeli likambo mwasi no okangisi yo bidemi. Mais lelo oyo abeli kobela, abeli bato oyo baza bao, parce que awa bato bauta Mbujima, baza tala ebele awa. Kotala kaka, batali ye, babi moto oyo aza na Tshibawu, boluka rapidement, basala l'état, bazoluka. Je vous dis qu'akufi. Akoti mabele. Akoti mabele. Donc eza na biloko mosusu ekoteya, ekopesa motu correction. Eza kaka te yo motu wana otelemi, ozobengana. Je vis ça, esalinga mpasi. Namona mwana wana asimbi mwana na loboko, bazobengana ye lokola mbwa. Non, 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 ça fait très mal. Merci beaucoup. Tobeta lisolo sikoyo ya Congo mabele na biso. Bientôt là, Kinshasa, vision eza ndenge nini? Bato baotala yo déjà mikolo ebele, ozotalama partout na monde entier. Congo mabele na biso, vision nango eza nini? Vision ya Congo mabele na biso eza boye. Congolais ayebaka te kaza Congolais. Nauti kopesa exemple moko sikoyo. Nayebisi bino, nalobi ke Libanais aza fier ya kozala Congolais. Abi: "Moi, suis grandi au Congo, ngai botemi na Congo, naza Congolais." Lingala azoloba, s'il vous plaît, azoloba lingala, azoloba lingala oyo okocomprendre kutu te ke soki bazipi elamba boye, obi o vraiment Congolais. Bon, soki ye aza koluka mundele, moi j'ai vu ici dans ce pays babura mboka oyo azolela azala Congolais. Congo mabele na biso elingi koloba nini? Elingi koloba bavaleur ya Bacongolais. Omona mboka nde toza, Sud Africain soki atelemi, biso babotela biso contrat plus de 1 million de rand na mboka oyo, mpo moko ya Bacongolais abeti, aza soi disant maître, abeti baoyo bano balalaka libanda, baphaseur, abeti phaseur moko. Phaseur wana ake kofunda epai ya bato ya ANC. Babotola biso lobi, baye babotoli biso contrat wana. Babi okoki kobeta Sud Africain na mboka na ye, sud na mboka te, na mboka na ye te. Biso Bacongolais, nayebi te soki bavaleur wana toa nango. Botika eloko ya kolandaka bapoliticien. Oki otelemi na Njili banda ntongo ti pokwa, otelemi na ntongo banda ntongo ti pokwa, oza même mpa na mbongo ya kolesa bana na bino. Prochainement émission nakoyebisa bino, na émission moko tokosala biso mbale, nakoyebisa bino vie quotidienne ya Congolais. Pourquoi bapesa Congolais 47 ans survie ke akovandaka? Donc espoir de vivre eza 47 ans. Nakoexpliquer bino parce que nga auta Congo, bien que je suis ici plus une dizaine d'années, mais nauta Congo, namona makambo ya Congo, nauta na bacommune ya se, bacommune loko Bakimbanseke, nake ti bacommune ya Balemba, navali bacommune oyo nyonso tu. Donc naleki baétape nyonso mpo na kotala bavie ya bato. Donc nakoyebisa yo vie ya Congolais ndenge nini ezalaka. Alors, Congo mabele na biso, toza koya na mopepe ya koloba ke plus jamais un étranger, un expatrié azala au-dessus de nga, quels que soient ses moyens. Bakofuta Bacongolais lolenge bazofuta bato. On va discuter avec le gouvernement, bayebisa biso SMIG, salaire ya moto ya suka ezalaka combien, mpo bango mpe totya bango pression. Deuxième problème, tozoya na Congo toutes les sociétés minières, makambo nyonso oyo toboni yango awa, toutes les sociétés minières oyo eza na Congo, na espace oyo bazali, baa na droit ya kotonga bavillage wana ndenge moderne. Baza na droit ya kotonga bavillage ndenge ya moderne, batonga baclinique. On va les imposer, à moins que gouvernement eboya. Mais soki gouvernement akoyoka biso, parce que nous sommes là pour les aider. Rôle ya société civile na kati ya société, ndenge tozala, toza na trois: toza na exécutif, toza na babusinessman, toza na biso mpe ba ONG. Rôle na biso ezali mpona kosunga exécutif. Biso toza koya mpo totya pression na basociété wana, baluka possibilité ya kotonga baclinique dans nos villages esika bazali. Bobomi Kamwina Nsapu, bobomi Kamwina Nsapu mpo na nini? Bokuti mabele na se, mabele ya mboka na ye, bokuti biloko ya cher eza na kati, baminéral eza na kati, baminerai eza na kati. Il suffisait seulement ya koyebisa ye ke déplace moke, totonga mboka, totongela yo mboka, ovanda kuna, mais biso to exploite awa, mbongo ebanda kobima awa. C'est ce qui se fait ici. Mbongo ebanda kobima awa, tokopesa yo na génération na bakozala kati ya société, bakozwa ata 0,5%. Mais bozwi, bobomi ye. Bomi ye mpoka bolongola bo. Po bolongola ye, non, mais à complicité avec les Congolais. Biso biloko wana tolingi yango te. Troisièmement, Bacongolais doivent commencer à importer. Je dis bien baimporter babiloko mpona Bacongolais bango moko. Comment voulez-vous, na kati ya mboka lokola Congo, Congolais aza na droit komema loso te, aza na droit komema miliki te, parce que eza na bagroupe moko ya bato moko boye, balobi moko bavanda wana, baza ko? Et puis oyebaki, quand quelqu'un est en train d'importer, celui qui impose les prix aussi, vous comprenez? Donc babiloko wana tout, nous sommes en train de rentrer au Congo kotala condition de travail ya Bacongolais. Est ce que Bacongolais baza na cantine? Est ce que Bacongolais baliaka ndenge nini? Bamemaka bango ndenge nini na mosala? Vous comprenez? Donc babiloko tu wana, ndeko Wenge, ezali souci na biso. Tozokende kobundisa politike te. Mais toza kokende kosunga politique ayeba mosala na ye comme biso lokola bato ya société civile. Vous comprenez? Ok, merci beaucoup le président Presse. Tomolomo vers la fin de cette émission, message eza nini bato ba retenir nini na passage na yo na kati émission ya biso lelo? Passage na ngai lelo ezali ke bosali mwana wana mwasi la brune mabe. Congolais akokoma na niveau ya botema mabe wana te. Je sais comme elle est en train de dire, ba réseaux sociaux peut extrapoler. Bolinga bokomisa mwana wana boye mpo na nini? Je suis pas son défenseur ici, parce que toyoki mpe ya mingi, mais ndenge kaka naloba, lokola naza bapreuve te, nakolinga na condamné ntina suka te. Na émission moko elekaki, je pense on a dit, on a beaucoup dit, mais na niveau oyo makambo nga namoni, bato wana bana mitema te. Baza na mitema te. Nazomona mwana Jani basimbi ye na loboko boye, mais mwana so bobengani, mais mwana azali quand même na droit omona bimba papa na ye. Vous comprenez? Alors kobengana mwana mwasi, kobengana ndeko na bino congolaise, leçon nini tozopesa na bato mosusu bazotala biso? Le mal a été déjà fait. Ndeko asi akufi, akei, akozonga lisusu te. Il fallait kaka kocomprendre, toteya ye, toteya ye. Moto zoba, moto mayele akolanda moto zoba te. Voilà un peu eloko nayaki nango lelo. Deuxième problème nazalaki nango, parce que nous parlons ici, nous avons parlé ici na makambo ya Ferre. Makambo ya Ferre. Je dis ceci: soki moto azali kokumisa to alingi ndeko moko azobeta, musicien moko azobeta, alors homme d'affaires ou une femme d'affaires aza koaider ye, bamécène babengaka bango, alobi ke na période oyo lokola motu X aza kobeta, alobeli ye. Vous comprenez? L'exemple que je vous ai donné ici la fois dernière, un exemple ya petite sœur aza na poto, kombo na ye Vero Mangoi. Vous comprenez? Aza mutu aza d'office mutu affaire te, elukeli ye baproblème inutile. Non, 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 non. Ici je le dis et je le répète, azali congolaise, aza businessman et woman, azosala mosala na ye. Ndeko na ye alingi abeta musique, akosunga kaka ndeko na ye, okele pa ndeko na ye ya Brazzaville te. Wana eza ndeko na ye, azali au centre ya nde tobengaka baéglise. Akoaider lelo soki Fally azobeta, il va parler Fally. Soki Ferre lelo kwa Ferre azokobeta, akoloba ya Ferre également. Motu nyonso to akobeta, akoloba mpo na bango. Donc aza au centre du village. Botika babiloko bino bacongolais ya kosala songisongi na bino mpe bamusicien yango. Boza onu bato nyonso tota ndenge banglais baza koloba. Eza te soki mutu alobi aza, non, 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 mutu ya mutu azalaka te. Tozali bato ya musique, tolingaka musique. Vous pensez que nga naza nde naza boye, nalingaka Ferre, nalingaka, pardon, Fally te mpo naza Fally? Non, moi j'aime la musique. Soki obeti musique abe, tobetela yango. Soki ozosala honneur ya mboka, tobetele maboko. Donc botika kokotela. Voilà un peu eloko nalingaki lelo topartage na bino nyonso. Merci beaucoup. Mbote opesi te, mwa mbote esaka mpe bien biso. Bambote na nga, oyebi ke nga nalingaka kopesa baindividu ya mbote te, parce que lelo soki opesi kingani mbote, bakanisi osa flatterie. Non, mais topesa bato toyebi ke bazosunga biso. Neti Congo, mabele na biso ezali kosenga appui ya bacongolais nyonso. Appui elingi koloba kaka mbongo te, appui elingi koloba eloko te, appui elingi koloba même ata ndenge ozolike émission ya Kin France. Cela veut dire olingi Congo, mabele na biso. Soki ozotala.